Baindo, totelema, et c'est mon PC qui m'a sur la bande qu'on a vu nous et suis pensa moi tant. Tout le monde a qui se sauté et belé bandeko biso de kotambe biso Baindo totelema. Oui, Kokoso, toujours qui était une chaîne Cassina, les lois toujours sur là. Nous sommes tambola qui malamu chaque lundi à 22h, émission na bino Baindo totelema chaque vendredi à 11h. Les autres ressources de Konabiso, mon père Mopantisango, de Kondombe le Botale, où il pas wana accompagné qui Mokonza Bangunza, azaki parmi délégation Mokonza Bangunza, Tambola Kina Bango, Bakenda qui Mboka ya biso en face awa auto bengi Angola, précisément na kati ya Mbanza Congo, les masolo ezali mingi de wana, de Kondombe le Botale biso. Mbote ndeko na ngai tambi mbote pena bandeko yonso batoi bongo libaku ya kolanda biso na mongolo de Kondombe le pa iwono zalaki parmi batu oyoyo nokonzi ya bangonza fumukusu ke muzala pana na ngola atambola kina bango e pa iwana toyebi akendaki na Mbanza Congo po ezali parmi bamboka na kati ya Angola nini akendaki kosala nini ezalaki nini kaka tourisme aki kotambola kotala mboka Angola to kolandela programme musala oyo azwa nde esengaki ameta mabele wana na bandeko bozalaki na bango eka kotalisa ebele ya bato bayebi ke fumukusu akendaki mboka Mbanza Congo kasi bazalaki na posa bayeba nini elekanaki kuna mpe nini esengaki akendele kuna maloba epai na bino matondo lisusu na eteni bopesi biso maloba tango boze kotuna bolobi na esongi ya nzela bakendeki Mbanza Congo tourisme tokolikia baze babundi baze batelemi na eleko ye po ya kokoba bongo misala ya 1921 yonso ye bango baze kosala na eleko ye zetinda tolongwaki awa na Kiwatomba na de location il y a plus ou moins 250 personnes. Kinshasa, tobongisi yango tolongwaki awa na Kinshasa na délégation il y a plus ou moins 250 personnes te po ya kokenda komona kitoko to longengo ya Mbanza Congo kasi mpo ya kokenda bongo kotia matambe mbala yonso toze kokenda toyaka na etando tokolobaka Mbanza Congo ezesika babomelaki Baindo Mbanza Congo ezesika ya lisekwa ya Baindo yango penza tokota na ino na bozindo ya masolo yango etambusaki longolaki bongo ne songiatila pe bongo religion africaine awa na République démocratique ya Congo tokozongisa penza matondo mingi koleka na bandeko ya eteni Angola ye batwaki bongo tango ya kolengela bokomi ya nesongiatila fumukuzu ke muzala mpana Angola pe bongo bangunza ya religion africaine po nini te etuluku ya bato ye bazalaki to pe basalaki bongo délégation wana toko pese penza matondo mingi na ngunza Madiala po nini te ngunza Makengele ngunza Mbemba ngunza Nteka pe bongo ngunza Lukau bangonde bazeko kamba kuna na mabele ya Angola mponi nite ba CGK yonso bandeko yonso ya ba mwangisisa mutope presse Angola ye bayambaki biso kuna mbote na nengwa Kiandumba poni nite nengwa Mazebo baye basalaki lisusu bosindo tokosisa kotanga bino te zetando tolongwaki awa mosala nde ekomobengaki nesongi ya nzila kolandela bileko tokendaka na biso Mbanza Congo elobi bango kasi Mbanza Congo ya tureye ezetelo kwa Mbanza Congo yonso ye tokenda ndenge mosala ezeko pusana ndenge bitinda ndenge molimo ezeko tinda nesongi ya nzila tolongwaki awa kokoma na Mbanza Congo milulu kokanisa 313 ans utaba komotumba ya Kimba Vita toalaki na conférence na tina ya kososolisa lisusu nesongi nzila balobaki eleko ye ezeleko ya ba homme de science bameka lisusu kola musa makanisi to meseni koloba Afrika yonso eze photocopie na photocopie conférence salemaki nesongi nzila bakendeki na tina ya kokoma lisusu pe bongo na ministère ya culture ndenge bango bakoloba kuna to culture bazalaki pe na masolo na directeur ya cultura sima ya bosilisi wana bazalaki lisusu pe na masolo ya na gouverneur ya Mbanza Congo kaka po ya kotala lolenge kani esengelaki bamboka ya Afrika etambola kaseze kokoma te na lolenge elongo bani na masolo na gouverneur basimbaki etamboleli ya jeunesse
basimbaki mayeze ko détruire jeunesse ndenge to kolobaka awa batila bilenge mindule mabina batila bango bondumba batili bango milangwa lolenge moko pe tokutaki kuna bilenge bazevoué na délinquance na milangwa na mabina nde ezalaki penza tina ya masolo ya Nesongi ya Nzila oyo elongolaki biso awa kokoma na Mbanzako. Olobi délégation ya 250 personnes epai wana bangunzo bazokamba na kati ya religion africaine na mokonzi na bango nde basalaki déplacement na mboka Mbanza Congo. Mpona nini kaka ezalaka Mbanza Congo tina penza eza nini ebombama kuna na Mbanza Congo mpe eloko ebangisaka ngai soki koke Mbanza Congo fumukusu azalaka na balosambo moko oyo ngai mpo na ngai namonaka yango lokola atindekelaka baninga mabe omona azosenga babindele bakabwana babomana bayinana moto epele na bango na banaye koobserve nature saka namoni bino boke Mbanza Congo na bibato nde bakeboye na nsima abo makambo etikala ya koleka circuit tomona Portugal eyindaki moto ya makasi Europe lelo akomi na ba 42 degré ya moi nyonso wana ezalaka penza okoki expliquer mo ndenge nini ndeko nanga kokende na bino kaka Mbanza Congo ezalaka toujours makambo nini ebombama kuno esengaka kaka fumukusu à chaque fois akendaka na badélégation ya bongo mpe namoni mpe considération mpe plus mingi bakonzi ya kuna ndenge bayambelela ndenge baconsidéraki par rapport ya biso bakonzi oyo esika ya wuti awa na mboka Kinshasa Congo maloba epai na bino ndeko lobe matondo ndeko na ngai tambi tolobaki yango moko mosuna manaka na bino soko Nesongi ya Nzila yaki na mboka moko ya baloposo pembe bakokaki kokenda kobomba ye na Venise to na Jupiter po moto yonso apusanaka pene na bango te kasi lokwa yawa na République démocratique ya Congo esika penza distraction eluti banani nde bakoyeba ntina ya bango tokei na contexte bakolobaka nul ne prophète chez soi tango yonso tokendeke Mbanza Congo elobi bino Nesongi ya Nzila kendaka kozongisa mabe balosambo moko ya mabe bokabwani ekotela mindele koyina nekotela babindele moto epela pai na bango somo basa bato lokola bakobandaka yango maintenant ozomona mosala nzambe lokola mfumukusu na bangunzo oyo baza na kati ya religion africaine bokenda kosengaka bongo ozomona te meme na nzambe akozala contre bino na esika wana mais soko nzambe aze contre Nesongi ya Nzila aze likolo ya nzambe te le 20 wana biso tosali milulu tosali losambo na bangunza kaka pe le 20 wana makambo ebandi kuna bongo nani akokisi yango soko ye nzambe te nani akokisi yango kuna soko ye nzambe te non soko moto abomi mwana ya yo tango ozali kolela ozali koloba oyo asali ngai mabe oyo loba nga mpe nasalaka ya ye mabe yango ezalaka losambo ya Nesongi ya Nzila bato wana bakotisaki bokabwani epai na biso bato wana basala lelo soko ozali komona mama moko amemi mwana na ye 9 mwana libumu mpo ya pasi akei kobwaka mwana wana na terrasse bo terre banani bainstalle climat wana ya pauvreté epai na biso seze bango banani bapeseke mandoki epai ya baindo babomana eze bango banani basalaka ete badirigeant africain bakoka koyokana te banani bakabola na ino lelo toyokaka bato mosusu bakolobaka Angola wana Mbanza Congo bino bokokendaka yaki mpafita wana aze angolaise banani bakabolaka po lelo esika batumbaka yaki mpafite koya na Angola mais zelo poso pembe lobi wana na 1704 soko 1706 bolimbisi tango bazeko kotumba yaki mpafite ezalaka Angola te yaki mpafite azeko longwa Mbanza Congo azeko ya kosala losambo wana songololo na mongoko ezalaki mboka moko Rwame Congo ezalaka monene mondele nde akaboli biso moke atia ba frontière lelo bisika touti ezalaki soko kei na Congo Brazzaville balobi boma zairwa tikanyoka mpo nini loposo pembe nde ati climat wana ya méfiance climat wana ya séparation tango Nesongi ya Nzila kosalaka losambo akosengaka na tata akeli likolo na se loba esengelaki na biso tozala ba esclave ya loposo pembe po ya libela soko 1921 fumuki mbango yaka nyongo ya bango esilaka wana na kati ya losambo oyo bango bazali kosala illégalement na transition ye ekozongela bango yango bokomona ko losambo wana yokamaka na tikotake na tatake likolo na se koloba ke Nesongi ya Nzila
azé mosali na nzamba ko kiazongisa mabe ta la justice atata mokeli bakoy bakambo na mabe sokoloni matembele quel que soit posa na ya kolia madeso okobuka matembele loposo pemba loni mabe pa ya baindo baboyi pe koyoka lolaka ya nature bakobeta losambo wana nesonga nzira zongisaka makambo na maboko atata akeli likolo na se nzambo ya tonda justice nde akokumbelaka bango justice ya mai bango bazali koluka kolona oyo na ntango esengelaki balibere baindo bakenda basala bomoi na bango po tofuti nyongo na bango po tofuti nyongo na bango ebele mpenza ya bandeko botondami mpenza na ngongo ebele ya kolanda émission efe ya conscience émission à chaque fois moto moyindo soki alandi yango abakisaka oyo azangi ndeko ndombele bokendaki epai wana nayebi nini elekanaki kuna bolekaki mbala moko na baconférence to ezalaki na bamanifestation bosalisaki baso mpe marche to mpe ningini meka kotalisa po bino boakompagnaki mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine fumukusu ke mozala bana na ngola epai wana akendaki na délégation mpe bangunza mosusu oyo bautaki baéquateur bayaki oyo bautaki mpe kasai oyo mpe bautaki bacongo braza na oyo bazalaki awa na kinshasa bakendaki na bakompagnaki mokonzi na bango fumukusu na mboka mbanza kongo bozalaki na bango nini mpenza bosalaki kuna na mbanza kongo religion africaine ngana meseni koloba soko bilili bize nalingaka te kotia bizeuzeu bandeko ntango mosusu neteni ya régi bakosunga biso babalanselaka biso lolenge tolongwaki awa ntango tolobaki nesongi ya nzela atambolaki na religion africaine ntango mosusu topusaki te mpo na kati ya délégation tozalaki mpe na bankumu tozalaki na bankumu ye baakompagnaki mpo mosala yango ezali ya mabele esengelaki balobeli mpe ya mabele bazala tozalaki na badélégation bakumu bautaki de partout tozalaki na baye bautaki na ngambo ya mfwa tozalaki na baye bautaki na ngambo ya kasai tozalaki na baye bautaki na ngambo ya katanga tozalaki na bandeko diaspora bautaki na mikili ya poto baakompagnaki biso donc délégation ntango tolobi il y a plus ou moins 250 personnes délégation ezalaki monene tokendeki kuna tozalaki touti koloba ngo na motu ya masolo tozalaki na milulu esangisaki bato nyonso esalamaki na kizo kaza kuna epai kani nesongi ya nzila asololaki lisusu na bandeko nyonso ya ngola nsima ya wana tozalaki na conférence debat oyo moto nyonso ayaki oyo ayokaki nesongi ya nzila mpo ya mbala ya yambo kuna na milulu bakumbaki bongo mituna tokosouligne ntango nyonso nesongi ya nzila azali koleka mpe na mabele ya mbanza kongo ezali na bilembo ezali komonisa na bileko bileki kuna na 2016 nesongi ya nzila alekaki 2015 na 2016 angola pokame patrimoine mondial baye koreconnaître bango tokei lisusu batongi kuna baye koloba yaki mpavita nde moyangeli ya moki héroïne africaine confirmé na bango baye basoi-disant bayaka koconfirme makambo tango nesongi ya nzila azali kokenda na ino na mbanza kongo tango azali koloba mbanza kongo ebombi makambo na ino balobaki te mbanza kongo patrimoine nsima ya nesongi ya nzila koyebisa badirigant ya mbanza kongo mabele yebo néglige yango te mpo ebombi histoire ya bayi donc nesongi ya nzila bandeko bozolanda biso fumukuswa mingi bayebelele na kombo ya fumukusu ndeko ndobele tv pende sangonga tokokende vraiment na badete penza makasi te oyebisi biso ke bosalaki milulu na conférence milulu conférence epuis masolo nesongi ya nzila na kultura wana ntango mosusu lelo kolandela ngonga ntango mosusu na lelo tokotala na ino milulu ye nesongi ya nzila fumukusu kia mozala mpanda na ngola basalaki bongo na kiskaza tokoliki ya bandeko bazali deja komona wana kokoma ya nesongi ya nzila tokotika elema yango moko te nano eloba bato bayoka nde tokozonga lisusu na ndako na bino ya mosala mikolo ezali koya mpo tolakisa maekani malekaki na conférence nalobi tata o nesongi ya nzila soko alaki ayaki epai ya loposo pembe fo bakenda kogomba ye na venise bandeko na régi soki boza prêt bobalansele biso elema oyo ndeko ndombele botala akumbeleli biso oyo eza na kati wana masolo ya mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine Yakipa vita lulumini. Yakipa vita lulumini. Lulungulwaku lumonekene mu
bapangiza memukiese twina ketunavafuako yakipavitonungi kimonekene mutaya vimadipa vita lunumini kimonekene mutaya vimadipa vita lunumini yakipa vita lunumini yakipa c'est toi 600 fulu kwa mfumu kusu kia munzala mpanda na ngola pasi fubalinda kwa ufonga yakipa vita lunumini yakipa vita lunumini lunungulwaku lumonekene mutana ndomekipa vita lunumini lunungulwaku lumonekene mutana ndomekipa vita lunumini yakipa vita lunumini yakipa vita lunumini tuzangula mogu bapangiza memukiese twina ketunavafuako yakipa vitonungi
Bino akolongwa neteni wana kokende na Kongo dia kati topa kokende bongo na mongo ya bangu. Idiano leza fana fo mwane no kinaka yoko sekenda kuna Kongo dia kati kuna mongo wa bangu. Lokola mbanza Kongo. Akina fo mbanza Kongo. Akokisi te. Kafuani siko. Asungi te. Kavene luika muko. Koya ya mwana. Kuiza kwa mwana. Ekoyela na kati. Wana Kongo beli jinalo yete. Muna ntandu kake na Kongo beli kake ya ishidiko. Balongo nke. Kembo. Topesi bino mwangonga. Tuluvene fintangu yefiola. Kanisa yona yaki mpavita. Yindula nge yaki mpavita. Yaki mpavita lingia zika na mwana. Yaki mpavita sekefia yo mwana. Asia ndimi. Yotambuluidi. Yoza wana. Ngeye unavana. Okolobana yaki mpavita. Chama mbufa kwa yaki mpavita. Soki ozalaki. Fonge wakala. Mekana kolobali kambo diga kolobana yaki mpavita. Yindule tikadi ambo livo mpavita munatanduki akina kadifia yo mwana. Kanisa. Yindula dio. Balongo nke. Embo. Ebongo. Idianu. Tangu ango tangu ekoki. Akina vontangu kina ifuene. Yaki mpavita ayebisi siko na basango alobi. Yaki mpavita vuvelewa kwa mimpelo vo. Soki koko tumba. Vo kyoka lukyoka. Kotumba. Luyoka. Kasi boyeba. Kasi luzaya. Solo oyo bozo kunda lelo. Ludi kyoka luta lunda mulumbu kia uno. Oyo bolingi bo zipa Kina lelo. lunda mulumbu kia uno. Tangu ekoko. Kana ntangu isinga fuana. Eko zipolama. Seiza banguka. Mwana nazo zika. Mwana ongitafia yani mulumbu kia uno. Ako yako zipola. Segeza bangula. Solo oyo. Ludi kyo luta lunda mulumbu kia uno. Kasi na bino bayindo bani. Kanti mubeto bandombe mpangizame. Botika bango moko batia moto. Luyambula yambo sibantule tia. Konzoto oyo. Kadi nitwe yayi. Ezaka kama putulu. Kadi nakwa nikaka sengeli yankatu. Eko yako bunga kaka. Vila kwa nisinga vila. Kasi molimo. Tansi ukimwanda kiam. Nge ya mwana zana tina. Ikina kina kikili sundi Solo lidu. oto yelaki. Ye mambo manatwa izila. Kimulaza susu azalaki wana. Mulaza deka weza kala Ayo fafana. kibongo. Waweza kwa wauna. Akepa yaki mpavita. Waenda kwa yaki mpavita. Apeki yaki mpavita mbata. Waweza vugwanda yaki mpavita mbata. Alobi. Mfofele. Okoki teko tinda sango. Kulendi tuminanga mimpelo ko. Ya mwana kutu yeba malamu te okozika. Mudiamuli ya utomasa ya fofia kikirofia. Ye mutu ya diboso. Yani kutu wantete. Ache moto. Tulidetia. Yaki mpavita bandiko zika na mwana. Yaki mpavita ya chikidiofia yo mwana. Na kati ya makambo wana ya mbobazika. Muna kati kama mwana teke la kaisa via. Tango basambisa kabato. Kinabegisa nusambi sango muntu. Soki bakateli ye tumbu ya liwa. Voba mfove sefo ngeye otumbu kya kufua kya lufua. Kasi soki asimbi. Kasi vo simbi ni muna mvuela. Elamba ya jige. Mvuela ina bantu besambi sanga. Esengeli abika. Disasi livo lufu lusula ni Yangona bakiti. mobali ya yaki mpavita. Yakala na yaki mpavita. Asimbaka nzambala ya sango. Waenda simbe kinkutu kya mbamba mpelo. Mpelo alongoli yango. Mpelo katile Alobi koko. koko zika bino mibali. Yani vo inosole vya lufia. Kona kolimu saa. Mudamu ya fidisa umambo mwana lutiswe. Oboye nango.
Mulameda fidisa mambo mamoso na luna ma. Wana yakimpa vita bandiko sika na mwana. Yakimpa vita yatikidufia yo mwana. Kastango yakimpa vita azozika. Kasi yakimpa vita kenaka yatikofia. Solo etikali kaka. Ludi weza sala kaka. Kono kobatela solo. Mudambu da kuza lunga ludi kieto. Oto telemeli lelo. Na tutela meno lumbu kia unu. Yango yakimpa vita ndimaka kozika. Yakimpa vita weza tambudi lofia. Yango yakimpa vita ndimela ke kozika. Ikina yakimpa vita weza tambudi lofia. Oye kosala ete lelo. Idagiza isafanga vo unu. Biso lelo. Yeto unu. Totelema. Twatelama. Koto bundela bayino. Twatelama tanwani na zindo. Kona yakimpa vita. Mudambu da yakimpa vita. Kona yakimpa vita. Mudambu da yakimpa vita. Kosoki mokolango. Kadi mule lumbu kia kina. Andima kaka kozipa solo. Kele foka tambudi la kaka foka lunda kwa nye ludi kia kina. Hey. Bele bo umbwa libela. Ngakutu inkole kia tata mena kikilo. Eske yakimpa vita kokina lokumu solo te. Wa yakimpa vita kafuene kwa ni mukembo yenzitu sukwe. Eske yakimpa vita kokina lokumu solo te. Yakimpa vita kafuene kwa ni mukembo yenzitu sukwe. Eske yakimpa vita kokina lokumu solo te. Yakimpa vita kafuene kwa ni mukembo yenzitu sukwe. Balongoke. Embo. Balongoke. Embo. Yango wana neleko tokosenga molimo ya botongi mbanza. Mudambu da munatandu ke kisuta glomba daka muela ya ntungulu ya mbanza. Mbanza Kongo etongama. Mbanza Kongo ya tungama. Na nguya. Mulendo. Ya yakimpa vita. Ya yakimpa vita. Na musala oyo bango basala. Muna salu kina yakimpa vita kasala. Tala bande kona ngai. Tala mpangizami. Omoni mai mazalelo. Lumone mambo mena mulumbukia unu. Mbanza Kongo oyo. Mbanza Kongo ediadi. Esika tokufelaki. Vava twafuila. Siko yakimpa vita yakimpa zongi sango. Yakimpa vita ivava kaiza mpasi foka futula yo. Ezonga mbanza ndenge ezalaka. Yakali yafutuka Mbanza Kongo bonso buna yakala. Esika bayindo banso bakozwila nguya. Fulu kina vondombe za zonso bekuza bakilo lendo. Kuba kufelaki awa. Kadi vava bafuila. Eske bayindo bayebeli yango lisusu bongo. Eske ndombe yodi akalusa idiwe. Mosala oyo yakimpa vita salaki. Salu ekina yakimpa vita kasala. Oyo mikabela kimbeka. Kina isa kudivani na yani. Alukaki ndaku. Waiza vave nzo. Alukaki mbongo. Waiza vave nzimbu. Alukaki lokumu. Waiza vava nini kiese gani tu. To alukaki bolamo bayini. Fo kiese kya bandombe kavava. Alukaki bolamo bayini. Waiza vava kiese kya bandombe. Bande kona ngai. Mpangizame. Tolo banini neteni wana. Kyama mbutu vova na fulu kya kina. Soki tozali bosa yakimpa vita. Vova ntwala yakimpa vita tuina. Toko yebisa eboye. Tumfove savo. Azala nelikia. Kakala ye lulu ye kudimbu. Biso tokokoba mosala oyo ya bango te kino moto mwinda kozwa lisusu. Yeto seto atata mena landa saluke kite kuna Mbanza mwana nkanda ndombe seka baka lufufu wa mungu. Apesa biso maboko. Katufana moko. Toko pangusa ema inami. Seto nkungu nekinsanga muna meso. Mwana na ye. Mwana andi. Tangu akoya. Kina kekuiza. Na 1921. Muna funfula musinkama voye mafunda mole ye ya. Na tango ya bokati likambo. Muna ola nzenge lwankano. Toko matisai. Seto antela mesa. Toko tombo la bango. Seto anbatela mesa. Koki soto yebite ye wana zikaka. Puna yetu taisa fozavo yani ndo yuna waiza via. Ingeta. Iyinda. Kosoki totali mathématique, tosali calcul mathématique. 215 yakimpa ye. 215 430 ans. Fumukibangwa ye. Est-ce que ça kolongola bilaka yakimpa tozo kokisa bilaka yakimpa? Eza polele. C'est que Fumukibangwa sali bilaka ya yakimpa vi Vita. et puis ça tozali bilaka ya Fumuki. Imbangu. Yangwana tokolaka mundele. Yanu koseta vomesa mundele. Soki yakimpa vita lagaki. Voya kimpa vita waisa dio fofa. Ekokisamaki. Yaisa fuanana. Mwana na ye akozipola maemaso ebomba mama. Mwana nisekeza bangu la mamoso no maswe kama. Tangu mwana wana ye Kongo bapesa kezalaki nani? Mwana ndo ine kinakaisa nkumbu bamfana.
akosala mosala nini chasaluke sala ya kozipola nyonso akuza vaikisa mamonso no masuama Yakimpavita setavova yakimpavita ya solo penza kya ludi kikilu baleki na yo bale bunzi bako mawana motema ya mbopona komona yaya ozozika kiadi kyatete muna ntima tunamona vo yakimpavita unavia oziki na mwana obui ozi mwana muda ludi kasi esengo na motema kanti kiese muntima o yaya obombelaki biso solo kadi yakimpavita wakutulundile ludi obatelelaki biso watu yango wakutulungalunge ludi kyeto ya wana biso tondimi idiamuda yeto tutambuluidi tokobumba mosala oyo toseta nate saluki yaki kino ngomba ya te bilaka kuna mongo wangu awani kasi tosengi eloko moko kansi lego kimusika katulombe yaya kokisela biso ya utufani sina nde bongo idianu ngai mono nisoni ya nzila nisongi ya nzila nakoloba bwe yani mvova awa na mbanza kongo mwamumbanza kongo yaya yakimpavita na musika to na pembeni vanakala kwandavo va kufi baebaso yango nano batiki misala na bango makambo na bango maso bayene esika oyo po tosolola masolo oyo babonso no basisitisalu bya mfunu besiti pasipota moke na mambo mapile yayi na baye babandi nzinga mpo na koyoka makambo ye bana pe bafuidi muna ndambu pasi ubawe mambwe mama ya motuya yaya ya mfini tulombele oyo mpenza bakoki kozwa ya mfini na bafene bako yawo po biso na mosuni kadi yetu muna kinsuni tozangi ya kopesa bango tukondolera kubavana kasi bino kasi yeno oza kokoka na nyonso yeno ladifuani na mumamonso oyo ekoki na bana na bino mwana mafuene muna waneno ekoki na baleki na bino mwana mafuene muna babunzi beno ebongisa bomoi na bango matumesa lusingula wana esunga beno bango na nyonso kaisa kubasatisa mamonso bazala bakokisi twakala bafuanisi bazala balongi twakala balongi nde bongo biso tokosenga yaya idianu bete tulombele yakimpavita loboko ya biso koko kweto loboko ya biso koko kweto loboko na biso koko kweto kasi mayema kozala kansi maonso no se makala ezala kaka ya bino kansi makala mabeno nde bongo lipamboli na bino yaya kansi mupambo lumeko yakimpavita mapamboli na bino yaya yakimpavita lunungu lwako esopanela baleki na bino banso yakala kwa baleka beno babonsono fulu bya onso babakamene esopanela baleki na bino banso yakala kwa babunze no bisika bonso babakamene fulu bya bonso babakamene baleki na bino batondisama na mapamboli na mapamboli babaka kikilu maonso no mayingi bileko zomi na moto bambala misato yakimpavita babunze beno babaka maonso no nkumbu mintatu oyo ekosala ete bana na bino baleki na bino bazala bozwi bana mana maifanga bana beno bakala bambaki bazala bomoi molai bakale tuzingu twanda bakala mapamboli mayingi mambabake mtsambo balona mtsambo muke bapikola kaka ya ebele bakuna bakele babaka bayingi na bisika nyonso bakozala bifulu bya byote tose bakala bazala lokola nzete ya safu moko balona na esobe bakala boso ntimo si watsafu bakuna kuna ndimba moi makasi mwini wa ngolo bato banso bakimela moi bobele na esika wana waonso no se bataila mwini kuna nti wansafu wa bazala lokola nzete bakala bonso nti balona pembeni ebale babunfona vena kuna mpira maza bakomonelanga ta mbala moko te tibaisala monakana kuti sifu lumbuki mosiko na kati na bango munakati kwa yawu maloba ya mabe mambo mambi mvuvu myambi makanisi ya mabe nkindu myambi mpo na bango muda yawu mai basopela libata maza batya munine kwa mpatwa ekoki kokota bango te temane ndi kubakotako yango wana tokoloba imana tuvuvele mpo na biso muda yetu lusala lukela lutokola nkosi lutokolango lukwa bikendo bwa bingi lusakumuka kweno lusakumuka kweno lusakumuka kweno ingeta balongo nke yembo matondo mingi masolo yakimpavita emema biso na ntango toza lelo idianu moko yakimpavita yandunata munthangu ituna mulumbukia uno mondela ekokabola biso mundele waiza kutuvambula aloneli biso mabe waiza kutuvambula waiza kutukulina mambi toza koyinana tunamengana elelo kansi mulumbukia uno mingi ya mayema azosalema mabingi kilo mambo betavangama bato lokola bayebi ntina te ya mayema leka mpe bazoluka koyeba yango te bantu akinavoke betasaya kunsasa mambo mavioka betasaya kopema na mavioka
Mayezo sale malelo pezo no bela bango eloko. Maana pemeta vanga mamuntu kebeta kubavuvela kwa udiambuko. Soka misusu pezo sale malelo. Kani makaka pemeta vanga mulumbu kya unu. Eza konduka eme mangambo lisusu pona. Mena vava mana tadaka nkanu mudiambu diambazi. Botala nanu. Lutala ntete. Fumukimbangu bilaka yaki pavite lekele kina ngambo. Ya fumukimbangu mamonso no bela kamfafa sa yaki pavite mamu mwamu malutila. Kasi tango fumukimbangu akoya. Kanti fumukimbangu kinake kuiza. Akena ngambo tango kakaboli mabele akomi na ngambo ya Congo Belge. Kina baisa vambule ntoto wele kuna sambu ya Congo Belga. Bilaka ya fumukimbangu. Maonso no mafufa mfumukimbangu. Esengeli ekokisama. Mafuene mafenefuani. Bilaka yaki pavite. Maonso mafuwa yaki pavite. Ekokisama. Mafenefuano. Kasi soko tali lelo. Kasi fota didio unu. Basusu bazolo ba yaki pavite za mutangola. Baka kabena vavo yaki pavite ya Angolana. Mfumukimbangu nde muta Kongo. Mfumukimbangu yano na kwa Kongoleshi. Eske pavite bokoka bola bango na mfumukimbangu. Sera ke lufene vambule yaki pavite mfumukimbangu. Kasaka keloko. Bena kaka kimba Kasi kimosi. ndelo ya nani ya munde. Kanche kakala kanisa frontera zo samindele situkaya nese. Ekabolibi. Biso situvambwidi. Mundela tieli biso mibeko. Mundele ya nukututulila nsiku. Ayeni biso mitambo ya motindo na. Mututulili ntambu mya onso no mya mbi. Ebiso toza kokwea na mitambo wana tango. Kanchi yetu tunabwa muna ntambu ya mina ntangu za onso. Wana mayele na biso ekende likolo. Idianu ngangu zeto zenda kuna Zulu. Tozonga na Kongo ya mbonanu mundela ya. Tufutuka muna Kongo detenda kala tekela mundelekeza. Toyananu na Kongo yambo ya konferansi ya Berlin. Tuenda tete muna Kongo utekela muna vondi kakala kuna konferensi ya Berlin. Makanisi na biso na mayele na biso zonga na kati ya ngangu zeto yema yongindu metumakala muna katika yetu. Biso ba etozo mema sango. Yebete betela nata samu Yebete tozo na mukumba munene. Tuzala vo mbebya yingi tunayao. Pamba te ebele ya batu bazana boyinga. Kadi ndonga kikilubena muna kinkole. Mingi ya maemazo sale mamazo mona nete ezali malamu nzoto eza mbeba munene. Mamonso beti mona mena beti vanga mulumukano beti mona mambo te kansi kiongolo mena kikilu mambi. Botala tozali awa lelo ba uti Congo démocratique. Bazali na mabele ya bopaya to bazana mabele ya bakoko. Lutala mamu beti vanga mumundu wa unu bana tutukili kuna Kongo de akati beti kutuwa mona banzenza vako kituna banzenza ko. Toza bakolo mabele. Yeto tamfumuza ntoto. Yeto kweto tuvuigensi. Yeto kweto tuvuigensi. Yeto mpemia beto. Kansi batuvene séjour. Kansi batutangi de lumbu tukalo kwako. Vo bifana kene tufene vutuka. Kavo di vovele votu fene vutuka. Eko katu vutukiliko. Soki tozongi te. Voka tufutukiliko. Tokwa une fraction. Tukwa tufuidi kuna mbebe yankano. Leta kwa benga na biso. Luya luka fene kutuyinga. Siko tangu luya luka benga na biso. Kwa luya lukina ke kutuyinga. Banani bako benga na biso bandeko na biso bayindo te. Banani be kutuyinga ke pangi situkoni kaka sindo ombekwe. O bakolo bakete kozonga na mabele na bino. Ya beva avokatu kalufutuka kuna ntoto weno. Biso toko yebisa bango mabele na bi. Yetu mambo tukufesa wa untoto mpe yiweto. Na yo nanga mabele kaka ya bi. Yongele yomono ntoto yimi yeto. Ingeta soki siko yalo bingeta za Congo kasi to tia mibeko tangu to tia mibeko biso tozalaka na Congo démocratique. Kanchi kanatukuza tule siku sema vavo yetu ku Congo démocratique tukalanga. O wana ya Angola pe batikali na yetu petuna kwa Mongola tusikiriri tusali ni Angola. Siko azo kabola biso. Wao tunauta kutuvambula. Eza kokota mana biso to mobeko mundela yaki nango. Yina zazine nsatu zetu vo siku mindele katuna tina. Siko ya motuya ezali nini totika mibeko na bango ezala katoto solola na mayala poete tozongisa mibeko. Ya luvo siku meumi amina miakatuka. Tozongisa boyindo na biso. Tufutule kindombe kieto. Koso kitozongisi boyindo na biso. Badi fotu futule kindombe kieto. Tokozala na bomoko. Setakala bukumosi. Bongo. Ibobo. Siko kotalana. Wa lutalana. Kotalani. Lutalana. Nani azana elongi ya ngole, nani azana elongi ya Kongole. Nani una yendosi ya ngolani, nani una yendosi ya kongoleshi. Azate. Evenako. Azate. Evenako. Ya solo. Ya ludi kikilu. Biso baso tozaka na bilongi ya bayindo. Yeta onse no ndose sandombe kaka tunazao. Ya bangoleza te. Ya angolano mwakatwe. Ya bakongoleza te. Ya shikongoleshi pevakatwe. Ya soto lobi
bise nkanda tunabia. Bamususu bakobimisa billet. Bakasema bakisa billet. Bamususu bakobimisa nini? Carte électeur. Carte électeur. Bakasema bakisa kalati kya sola. Bakika kamibale kaboli. Nkanda kwani kama mina mimiole mituva mwidi. Carte wana mibale nani ayaka nango? Nkanda mina mimiole nani waiza miao? Nani ayaka nango? Nani waiza miao? Siko ayaka kobongisa to ayaka kobebisa. Yango wana biso to sengeli to sala nini to vutu kabana mpambu tu. Tozongisa lusansi na Abisa. Molimo bakoko. Molimo bakoko. Yango wana Idianu. malamu to kambema na molimo bakoko. Idianu tufelesi tualisa mnaki kaka kietu. Kambema na molimo bakoko. Vose tatualisa mnaki kaka kietu. Tamu to bomindelo mundele. Votu katudi mama na kakara nzimdele katutudila. Tokolo bakaka ya. Seta fova kaka ya. Ya bana yokuwa kuna yani fena mbela. Seta fova kaka. Siko yo moko tala ndeko na yo. Ngemo sitala kampango kuna fena mbela. Eske ndeko na kosa le nemi na yo. Afareka la kikilo mtu kedu fova nanga. Ya solo. Seka la kiruda ludie. Ah. Bandeko na ngai. Ai mpangizame. Eske kimundele za malamu pona biso. Kimundele kyambote kina mudamu ya yetwe. Eza malamu te. Tekina kyambote ko. Na bengi ndeko moka uti Congo Democratic. Ngokele muntu mosi tukili kuna Congo Democratic kukesa. Walo ba Kikongo. Tunavovanga Kikongo kesa. Aya. Tunavovanga Kikongo tukili kuna Congo Democratic kukesa. Ndeko moko pa uti awa na Angola lo ba Kikongo. Mosi bekalanga Mongola kalanga muvovanga Kikongo kesa. Kikongo aya. Tunavovanga Kikongo kesa. Oya bango mibale. Motele mawana. Kesa inosole lutela mafafana. Ingeta. Kino bale bo uti Congo Democratic tozo luka oya uti na Angola. Mosi tavavanga tunene Mongola. Ya Angola. Dunauna Mongola kikilo vovanga Kikongo kesa. Walo ba Kikongo. Dunavovanga Kikongo. Zala wana. Lukalo fofo. Ingeta. Bon, to pesi bilongonga. Hola tuluvene. Bosolo na Kikongo, bopesa na mbote na Kikongo. Luvana nete mpote muna Kikongo. Ya boso mikro te. Lubake fofeno. Jambo tu kya gumbuta muntu. Nkumbu wako nani? Mikro. Amatata lukum. Bono nkumbu ametata sakibanza luvanga dio ntukili kuna Kongo dia kati evo Kongo Demokratika. Ngini na mwana muna kuna kwa tata sakibanza muna luvila alwa luvila alwa Ingeta. Gila mwana muna luvila alwa mbenza ye nguturu kwa nengwa tusama muna luvila lwa fula matana nteke lwa nzinga yenkencha nzinga ngeye lusantu lwa kuolunina. Tutondele moni zinga mono musiki bokono izinga kuna mbanza lua mono kumba mono kwa mo yutu kama nitwa tata pasikana mna kini madungu mna kini madungu ikumba boy isive ngudia mwamavela mteka panzu mbinga fakulandi ya misini ikanda ya majo Emono kibokolo mpange tata nkuswene sonya nzira yeto emono same muna kibokolo katuka imono ndio kera ka boy imono ndo andi mono musiki boko Matondo kotele minano wana. Sikoyo yokota na kimundele ya awa yopetata kota na kimundele ya kote uti. Bonjour. Bonsoir. bonsoir Comment vous allez? Bina lo ba. Bonsoir. non Kota. Comment vous allez? oh mono ngene gembo Fala. Bon tard de paille. Bonsoir. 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 Bonne noite. Bonsoir. Bonsoir. Bango siko bagono ba bon tard. Soko lobi bonne nuit, bango nde balobi bonne noite. Bongo ndezali. Ingeta. Siko pesa bonsoir ya ko pesa bon tard. Bonsoir. Bonsoir. Comment vous allez? Bon, mon nyelekembo. Songi sana ki portugais. Estou bem. Quel est ton nom? Mon nom est Elcom. Siko tuna yeyo pena ki portugais. Komcha.
Je m'appelle M. Sakibanza. Non, il était. Tata, tant que vous avez français, il y a yoka qui français. Vous savez ce bongo? Il y a un pays qui portugais. Vous avez un collègue. Bonsoir. Bon dia. Bonjour. Je viens de la République démocratique du Congo. Bakabwani, hein? Luka likambo moko yebisa ye na ki portugais. Luka likambo yo lingi aloba. Man, what's it down? Best down. Ekimbangi kifuige. Babandaki masolo oya yo wa kolele siko ekomi awa. Nada. Ezo simba te. Ata mukete. Bon, yebisa ye. Olinga kemi. Moi aussi, je vous aime trop. Oyebeli ndenge nini kalobi alingaka yo. Ndenge kaka eloba mime. Te, po yoki ebana biso. Po biso tolobi aloba bongo. Mais siko soki oyoki alobi ni bandela ndenge alobeli. C'est qu'on yoki te. Alors que mondele ezosangisa te sali nini? Yango wana soki toye na frontière. Toleka. Parce que mona kaka mutu ayeko yambo na immigration. Hein? Yo kaka. Oh, mais je vais. On fait la portugaise. Alors, vous autres, la gagne kaka. Ah, mais je vais. Oh, il faut que vous fiez. Hein? Mais il fallait qu'il tombe. Et ça, on a le but. Fala. Au moment où Bandeko Bakabwani, Kindeko et Kouchi. Ceux qui pokei, yo komi belge, yo kuna komi portugais. Si ko yo pobo yo kana, il faut bozonga wan. Il faut bozonga na boyindo na batondo mingi. Si ko yo bino mibale. Hein? Botale loko moko bandeko, bino mibale botele mawana. Botala bandeko baso. Botala bango malamu. Hein? Moko awuti Congo démocratique, moko awuti awa. Botala malamu na bilongi na bango, bozo mo lelo komo kokani te. Ah, bogangi eza nini? Bo remarquer que bazo le kokana. Siko nani azoki zola muninga? Pone kokana. Siko bazo le kokana kindenge nini? Hein? Baba luka penga mona bino. Boko mona boka bale luka susu boye. Kotala kaka bazolo. ndeko ndombele epai wana tomoni milulu nde bokanaki mais tozochite mpena na soko ya miso na biso nini okoki kotalisa mpo topromettre bandeko ke meme na conférence asalaki meme milulu wana eza mpenza mwa molai sans zo mobima tokoexploite yango malembe tioke bosila bokolanda nyonso botikala branché chaque lundi na 22h mpe vendredi na 11h na RTVS 1 wana na télévision na radio toza chaque mercredi na 21h10 mpe chaque vendredi na ngonga ya 22h10 au fréquence ezali 89.0 epai na matondo ndeko na ngai tambi tolandi mesungi ya nzela ntango nyonso bazali kobunda naino kozongisa boyokani ya malonga ya bayindo kobunda kolamusa lisusu jeunesse africaine bolenge ya kiboyindo tolobaka jeunesse africaine ezali kovivre na motambo maye tokuti na Congo Brazzaville, yango tokokuta na Burkina Faso, yango tokuti na Angola, yango tokokuta na RDC, yango toze kokuta partout. Eze système wana esengi na ba dirigeant politique bazala impliqué na kati.
si on se sent conscience ruine de l'âme, bato basé système éducatif nini bamboke zeko tangi. Tango tolandi mesongi nzila bomoni basimbi mingi neteni ya bola musamakanisi ya bilenge. Jeunesse ndé à venir et à lobby. Est-ce que jeunesse a yebi qui a assez à venir? Te jeunesse a kangami bena milango. Manaka yonso yekoki ko sala bilenge ba fungula makanisi. Yango eze ba pesi moko. Oyo eze lokola distraction nde ba embrasser ba film pornographique boisson yango ze komona ata bande ko baze ko kufa na ino na este ya mboka et pas yoyo kermesse fungwana. Et pas yoyo kermesse fungwana. Nani ya ko dénoncer yango. Sokolo beli plus grave bato basali ba kermesse yango ba député ba honorable député. Moto yo peuple a vota ki yo pokenda kolobela ina ba institution. O sali lisusu moko ya eloko e kokenda lisusu kolalisa peuple yango. Te bato balamuka bilenge balamuka batelema na ino tota la tene songi nzila lokola ba pasteur te ba pasteur bazé ko bundela sali moko soko individuel ezala kaka ndenge wana na yebi ke toze ko kenda na suka eze émission ya ba consciente e umelaka te soko ya leke émission ya impuissance sexuelle wane bandaka 22h et lobi na tongo na yebi ke to komi na suka mais totikala mikolo yé na manaka ya baindo to telema poto kolakisa mosala kani nesongi nzila atambolaki na bankumu na bangunza na baleki ya yakimpa vita molongo na bana ya nengo mafuta na bantekolo ya nengo nzinga kokenda tokenda ikotala to bandeli yango kotala kitoko ya mbanza Kongo te kasi mbanza Kongo zesika baindo bakufela nde sika baindo bakoseko nde sika baindo bakosekwela wana ezalaki liloba esuka mpona émission mokolo mwa lelo ya ndeko ndombele tata mama esika ozomi mpenza ebele nde topromettre bino sanza mobima tokoexploite maye nyonso mokonzi ya bangunza akendaki kosala na mboka mbanza Kongo kasi tozomekaka kointerpele leta na biso otala considération oyoyo Angola azopesa na kati ya bamakambo oyoyo kaya bino bolalaka na moto yango awa boliaka ne awa bolamuka ne awawa ezolobela bino mpe eloko te moto aboye loposo pembe o bino bokomisa référence soka za na mutu moko na kati ya société na ye na makambo moko ya sika o bato bayibiti bakenda koyoka ye mboka ezokufa na badomaine nyonso batamayele mutu bazokamba yango kasi mboka telemi tosengaki ba changement ye mais mboka ezaka ya kotelema est-ce que makambo oyo mokonzi ya bangunza zoloba pe azokenda ya kosala eza yango te mpona bolamu ya bakongolais to mpe bayindo tata mama meka kointerpele biso jeunesse botala nde bazoteya biso bilenge souci oyo moto aboya aza na yango mokusu ke mozala mpona nango aza na mpona bilenge mpo ebiki avenir ya chaque peuple efandemi na kati ya jeunesse donc lelo soki tozoniokoma eza mpona nini bayo baza mikolo lelo lobi bazalaki bilenge bakoti ebona kati ya monde ya distraction lelo to bakoki bakolo bakoki te koservir mboka na bango botala jeunesse ya bachinois na kati ya mosala ya baeuropéen na kati ya mosala ya baarabe na kati ya mosala tala jeunesse africaine zododo ntongo midi pokwa baba longoni na bakontinue bozwi mwa likanisi ya kotelemela bangonga mpe ya baba kasi totikala prochaine RTVS 1 tokoexploite milulu ya mbanza Kongo po conférence ezali oyo ezalaki mpena mituna fo mokusu azoyanola bokolanda yango botikala kaka branché chaque lundi na 22h mpe vendredi na 11h wana na télévision na radio toza chaque mercredi na 21h10 mpe chaque vendredi na 22h20 au fréquence ezali 89.0 kimi ya nzambe ezala na bino tokutani na poso za bino